Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda emission na biso ya Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tobombeli bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tobombeli bino basango oyo etali hypocrisie oyo ezali korenie kati na biso ba congolais na oyo etali makambo oyo bato mosusu bazali koloba ete bazali kobunda mpo na mboka. Bandeko ba bolingo, boyebi ete lelo bato mingi bakoma koloba ete tozali kobunda mpo na mboka, tozali kobunda mpo na mboka. Toboyi te, ezali malamu. Mais lutte na bino oyo bozali kosala, il faut ezalaka na transparence na kati na makambo nyonso. Ezalaka kaka te okomona kote mosusu bozali kosala lutte yango na mwa flou na kati, kote mosusu bozali kolinga kolakisa na mokili te nde bino nde bozali na kati na clarite na kati na lutte oyo bozali kosala. Mpo na nini ngai mama Rosalie nalobi boye? Bandeko ba bolingo, tango tomonaki makambo ya Joseph Kabila, ba soi-disant ba combattants oyo bakendeki kotelema to kosala blocage na makambo ya musique mpe na ba marche oyo basalaki, bandeko, tomonaki ndenge na ba banderole bato wana bakomaki ba message Kabila dégage, basali ba banderole mpe bakomi oyo ezali mpenza na lisibilité mpenza oyo moto nyonso tu, ata soki ozali en 100 mètres, ozali deja komona mpe kotanga yango malamu. Tomonaki ete bazalaki na ba banderole bakei nango mpo na kolakisa na mokili ke tozali komarche mpo ete tolingi Kabila te. Me eloko ekamwisi biso bandeko, ntango bato oyo bazalaka ete ntango bazali koatake kaka bandeko na bango bakongole wana nde okomona ete transparence yango bazali kolakisa na mokili mpe bazali kobimisa mwa bapake na bango wana mpo na kolakisa ete bango nde bazali koreklame badroit na bango. Me eloko ekamwisi biso bandeko, bato oyo balobaka ete ah non, Congo na biso kuna na est 6 millions de morts, bazali koboma bato mpona mabele, mpona makambo etali bacoltan banini, nde bapaya bazali koya mpona koboma bato. Oui, ezali malamu mpo ezali droit na bino. Me tala eloko nini oyo toyei komona ete bato oyo bazali bato moko ndenge tozali koloba ete bazali kaka bacomédien. Ntango bomoni bazalaki kotambola kosala bamarche na bango na baparis kuna, bomoni ndenge bazalaki na ba banderole oyo bakomaki moto nyonso tu tolobi malamu, ata ozali ya 100 à 100 mètres okomona message oyo bango bazali koadresse. Me eloko ekamwisi biso bandeko, lobi lobi awa bakei esika makambo etali ba portable oyo bato ifale baya kotala. sika esalami. Eloko ekamwisi biso bandeko, bato oyo bazali kobenga ba soi-disant ba combattants baye mpo ba passer message na bango na bato oyo bazalaki koya mpo na kotala makambo oyo etalaki ba portable, ba ordinateur, ba nini. Eloko ekamwisi biso, baye balobi ete baye mpo ba passer message mpo ete mokili eyoka bango, mpo ete bato oyo bazali koya mpo na kotala ba portable wana bayeba ete ba matière wana bazali kosala ba portable ezali kowuta na Congo, mpe place ezali kowuta bazali koboma bato, ba viol, makambo ebele ezali kosalama. Ezali mabe te, ezali malamu. Mais eloko ekamwisi biso bandeko, ba place ya très important bongo oyo bango bakoki kopasser message mpo ete bato bayoka bango malamu, mokili eyoka. Bandeko, il fallait voir bato wana, bapancarte oyo basalaki mpo na kokoma, mpo na kopasser message. Bandeko, boza komona ete bazwi bacarton, bakomi yango soki mpe na makala ye, soki mpe na nini, message yango kutu ezali komonana ata malamu te. Mpe baye batelemi wana, baza kotombolaka yango, balobi ete bazali kopasser message, alors que na makambo ya pambapamba oyo akokende kotelema esika miziki ezali kobeta, oyo kutu bapaya bazalaka te mpona bamona message na bango, kuna nde bapancarte ya minene mpona kolakisa. Mais sikoyo, esika bapaya ebele bazali koya mpona kolakisa bango, koyebisa bango: "Tala, situation ezali boye." Bandeko, kuna nde bamemi bacarton, bakomi bamakambo na bango na makala, ezali ata komonana te. Soki ozali ata a 20 mètre, if okomona kutu makambo yango bakomi malamu te. Bandeko, omoni place tozali koloba ete bato oyo bazali na irrégularité moko somo. Esika oyo bango bakoki kopasser message, mokili eyoka bango, nde esika wana bazali kokende kosala bacomédie. Tokosenga na bandeko, boluka na bachaîne ya bacongolais, bokomona bino moko ndenge nini bato oyo balingi kopasser message na bango, mais bapancarte to bacarton oyo bakomaki bamessage na bango, bandeko, makambo yango kutu bakomi ezoyebana malamu te mpe eza komonana te. Eloko nini ezangaki basala babanderole ndenge bakomaki na makambo ya "Kabila dégage"? Bakomi yango bien mpe baye wana batomboli yango. Bandeko, bino bolobi sikoyo te, ntango tozali kotala bino, tozali komona ete bozali pamba, bozali mpenza pamba, bozali zéro, boyebi eloko te. Mpo na nini nalobi boye? Ntango bino na makambo ya miziki, ntango bozali kokende kotelema na baolympia, toza komona ndenge nini bozali kosala batrouble kuna, ndenge nini makambo bozali kosala mpo ete bato bayoka bino. Mais eloko ekamwisi biso, ntango boye awa, esika kutu bato oyo bapromoteur, bato oyo nde bazali kosala ete bacoltan wana oyo ezali kosala ete bango nde baorganisateur, esika bazali kotinda bato mpona koboma bapeuple na biso, kosala makambo ndenge na ndenge, olie kutu boya bolakisa bokasi na bino wana, bobarrer même na entrée wana, bato bakota te, même trouble, ata soki polise ayaki, mais message na bino epasse. Non, botelemi on dirait bato moko. Oyebi bato oyo bazalaka ete soki baza na côté ya Gare du Nord, okomona moto mosusu azwi carton, akomi ete nazali mwana ou bien nazali mama orpheline, nazali na mosala nasalaka te, nazali handicapé, alors nazali kosenga aide. Ndenge bato wana bazalaka, ndenge kaka modèle bango basalaki, alors que message na bango, mpo mokili kutu eyoka yango, il fallait nde place esika manifestation ya makasi balingaki basala nde yango wana. S'il s'agit koempêcher même bato bazalaki koyena, balingaki basala trouble mpenza ya makasi, bolingaki mpenza bolelisa. Mais bino bokomi koya na banini na bino, makambo kutu ya malamu ekomami te. Kuna nde bolakisi, omoni, mpona kolakisa bino ete congolais ko mpona likambo oyo, congolais mpo asala ndeko na ye congolais mabe, wana nde congolais okomona matisi mapeka neti mwana ngembo. Mais soki ekomi ete esika bato oyo bazali kosala ba congolais mabe, congolais mpo akende kolakisa ete non, bato oyo nde basalaka biso mabe, tika nalakisa ye ete ngai mpe nazali gang, nde esika congolais omonaka ete mapeka na ye ekiti. Bandeko, message oyo kutu mokili elingaki elobela, oyo mpenza ke bato balingaki baloba yango na mokili, ezalaki nde ke makambo oyo bino bokendeki esika ya ba telefone portable wana na ba nani ordinateur portable, nde esika mpenza bolingaki bokende kosala bamanifestation ya makasi makasi. Me batelemi, on dirait bato moko baye neti kosenga bambongo, bamandia. Après baye balobi ete topase message. Wana eza message bopase te, wana boye nde kosakana. Il fallait nde makambo oyo bino bosalaka ntango ba musicien balingaka kobeta, baloyengo oyo bosalaka, matata oyo bosalaka, il fallait même bosala yango nde kuna, mpo kuna ata polise alingaki aye, ata balingaki batia, mais bajournaux elingaki kokoma. Mais toza komona kaka bato mosusu bazali koya, bazali kolakisa neti bango nde bato ya mayele na bamaneti minene, lokola bato oyo bakengelaka ba banyama na jardin zoologique kuna na Congo. Bazali koloba, bazali koloba, bazali koloba. Ezali mpasi mpe mawa. Après balobi ete tokei, toyaki mpo topase message ya Congo. Message yango mpe, ndenge bazali kopase yango, on dirait bato moko neti bazali kobanga. Me na makambo ya miziki, tomonaka ndenge botombolaka mongongo, bozali koganga kuna, bokomi neti bato moko ya nini oyo bozali ko ezali mpasi mpe mawa. Tala, botika Congo bozali kosala. Soki ezalaki bandibu, soki ezalaki bandibu, na ndenge bino bokendeki place wana, bandibu message na bango elingaki ekoma, elingaki eleka. Me bino message ekoleka te, mpo bozali bacomédien, bozali bacomédien, boza baaventurier. Esika oyo bokoki kolekisa message, boza kokoka te, bozali kobanga. Me esika oyo makambo ya bozoba oyo boyebi ete message moyen eleka eza te, bakonzi moyen bayoka yango eza te, nde esika bozali kokende kosala babêtises mpe koganga. Mawa mingi mpo na bino. Papa Roger, napesi yo maloba.